kotele mizai pona. Fire of the Holy Ghost. Eh. Tele mizai. Shabada. Fire of the Holy Ghost. Yes. Eh. Moto etumba yokubana na motuti na makolo. Na pelisi moto nzoto mobimba. Na pelisi moto nzoto mobimba. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Mututi na makolo. Moto na komisio malales. Libe! Akufa. Eh? Bolingi abalate. Aboti bwani. Eh? Aboti bwani. Bolingi abotate. Abali aboti bwani. Abali aboti bolingi abote. Eh? Kanda. Okay. Yo nani ozolo bawana. Yo nani? Pal. Knowledge is. Yo nani? Akufa. Nalobi yo nani ozolo bawana. Yo nani? Knowledge is. Yo nani ozolo bawana. Yo nani? Pal. Knowledge is. Nalobi yo nani? Nalobi akufa. Okay. Yo oyozo lobawana na telemina o telemela ngati na telemina autorite na ngai celeste na kati yo jugement ya lewa on nom de Jesus liwa wana na songelio mabelevu ngwa ma emela yo mabelevu ngwa ma emela yo emela yo on nom de Jesus mabelevu ngwa ma emela yo na kati yo jugement ya lewa on nom de Jesus fire yes fire liwa wana ozo swete mwana bacho esongela yo mabelefu ngwa mayemela yo no de Jesus mabelefu ngwa mayemela yo yes esobare yadaba denge meli Ananias na Safira emeli tatam na Abiram mabelefu ngwa mayemela yo yes fire fire no de Jesus esobrodia fire fire no de Jesus e kalabayata liwayo so sweteye ezonge la yo moko na kombo na Yesu na fungoli mabele oyo zami na nga sala na kombo na Yesu eme la mobima na yo no no de Jesus yes fire of the Holy Ghost shege debe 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 liwaiza hoteli kolo ya mwana wana masho brodia aya na mayate menga daba ya na denge na impose maboko na ngali kolo ya mwana oyo na déclarer liwa wana eza ote na zongi sio retour à l'expéditeur retour à l'expéditeur retour à l'expéditeur makata yaka pataya yes retour à l'expéditeur liwa wana e beta yo retour yo moko na latisi mobima na yo liwa oswete mwana yo na kombo na Yesu na déclarer na kondiyo na sea mabele au nom de Jésus e kaluja badaya ayataga tabaya mwana okangolami la vie t'appartient okokufa te okovivre mutu asete liwa ye akundami libela au nom de Jésus merci mon Dieu mon roi isha badaba ya badaba yes the name of Jesus next.